Voilà, alors merci beaucoup. Bana Congo, bande Congo, surtout Bola Dabiso, partout à travers le monde. Na pesa ming merci na bande Konabiso à Belgique. En tout cas, na kotaki Belgique sans problème. En tout cas, Belgique, bayambinga vraiment très bien. Na pesa merci, makasi na vient ngai. Deo Muzungu, vient nanga Deo Muzungu, ayaki osanga depuis na aéroport. Na pesa merci na sœur Angèle Mouswahili Makizembe. Donc, on a appelé ça au revoir, Bella, pour Kalatea, déjà Paris. Donc, Nabessi, merci. Na fallu pour pas décaper la merveille. Star Nabiso ya Boka Balobi le 28. Mboule beta e beta te. Bercy wana nde ebuka na kaka. Le 28 pena Bercy wana vraiment. Yamone fait buka na kaka Bercy wana. Il faut ebuka na. Alors, non, c'est la peine de connaître surtout vraiment pour chaque biso na mabondeli. Vraiment merci na sous les Kauka, vraiment merci na yo. Grand pote sous les Kauka, sous les Suleiman Kauka. Balobia betin c'était Moïse, visé Bimi. Fallait pour payer mon président de tous les présidents. Ba billet, ba hôtel, marambo tout. Ba marambo tout. Namoni baba msupe bobimi bobimi pena na kini bozoloba. Baba pe bobimi bozoloba. Non s'adresser beaucoup plus na Jacques Ndala. Jacques Ndala oyebi ngana to uta musika. Soko zalaka na couleur politique mon côté malobo zoloba, il faut contrôler ba langage. Po ngana na temps ya kosala vidéo te na fingo Jacques Ndala. Osaka vie na ngana otika lo fingo te mais vie mboko ngana komi Jacques Ndala osala temps ebele na musala presse otika la mona poto te mo boy mo photo zong saka pena batu na nzela Jacques Ndala otika la mona poto te ngana bela nana bela donc nana temps ya kofinga yo Jacques Ndala te nana problème na yo te donc na boyi pe kozana na problème na yo awa tozana kati ya bela. Mboko osenga président wera memongulu mboka ngo yango mboko osenga na président wera amemongulu mboka ngo yango yo vena nga Jacques Ndala yo yebi omona na nupoto te yo pena soki fali achaki yo na liste fali amemaki yo awa yo nga sala ba message yo sala wana oluka ko mona poto te place onga na za awa o senga nzambe soki ezalaki atanga nde ken piana kena ke poto oluka ngo batene bele otalaka banati lokole bazoya bapapi mboma bato bele esala ko mutema passe soki pena fali amemaki yo ngasa pena ba message oyo ozosala koluka te nga pena muta ba archive koluka te na kendo sala na Bill Clinton émission na ozonga kin to solola masolo ya portable ya Bill Clinton ebungaka koluka te na rappeler ba kinwa ke yana jour moko Bill Clinton abungisaka portable. Donc biloko sala neza bien te. Sala mamna ba politique concert etaliote. Afia nanga Jacques Ndala na ata fingo te yo afia nanga. Totano ba sembe, toyebani pena na ba moma pena ya ba pasi ya jete. Toyebani. Donc oza mikolo mi pesa respect po biso ba leki peto peso respect. Omoni poto yo luka wera memongulu nga fali amemi ngai. Nga fali ameminga donc soko boyi fali ngana luka Bill Clinton to kosala émission donc benga nga déjà mikolo ke no ken pia na chana si benga nga ke no ken pia na chano na seka rapo ba message okoma zaka ki jalousie kaka hotela na luka pote pa wera na zwate fali olia mema na nga ta Bercy oyo fali pa mema yo te fali amemote amemo bon yo comme un journaliste politique yo comme odembela nde fali memo poto fali ko mema na yo poto TV oso rata poto pa ba wera sérieux sala be sa musique yo na mecho fali ke ndo mema journaliste amu nene bo simbate bongo ya comme ba reportage faut boki mapena mbango Jacques Ndala ko kambango vena ngai na yo ke lo mawa na peso beaucoup de respect yango moni na boyo chrétien yo bakecho na ebite vio na nga depuis yo botama soko lata bakecho ya boy ba fila pena boy na ba kepi na ngo boy vient na ngai vraiment est-ce que na ebite jalousie ngo ezaka po nga na ye poto
Ken piana yaki potote osalaka ba message ya mabete ya ko intoxiqué o ba combattre osalaka ba message wana te monika Ken piana mataki avion mboko na Lucas Mawe Ranson Ken akiango fali vraiment sali mabe falaki Ken akende te ngai na kenda me mangata akomema yo te mofi akomema yo te yo kende salaka nuka be mission ofinga ba politicien nengo mesana makambu ya poto o etali yo te kende ba memio mbandaka okay ba memio Lubumbashi okay malili yo kango Jakinda la te oza makambo niveau no te pardon eza pena makambo niveau na yo te makambo grand poète Suleiman Kauka grand poète Holanda biso alors na senga en tout cas nga na zoya kisinjora yo moko déjà lobaki ke no soki kena ke poto bakati liboko bo kisinjora liboko wana pene ekatama kisinjora liboko na yo ekokatama onga ba meminga poto na ndenga famille sœur na Angel yaka no pardon vraiment pardon limbisanga vraiment pardon et ça la bien pour ba te belé pe ba loba ken bien na famille na ende bengisi est-ce que sœur Angel oui boni bien connu calme kimyeza kimya seko ngana nango ya fali makambo sali na sala na famille pardon yango mwana bana tout se pela te biso moko kutu bandeko no to meka o linga te fali ale tango komi ko linga nzele kangami to komi ko meka zo simba te fali asali e simbi ken ngana za le sengote batomso bakula neti famille esalelanga démarche te mais bosala badémarche baserie nanga na boyana bingai fona yebana nao na kini te série o biso peuple congolais bolanda makambo nga mpe naoloba mponga naza ene na famille ya bakene nabengisa bato o monde mobimba eyebi baleki nanga tu baza ye série wana ekomi otenga na osala nano makambo na ngai ntango nakoma ready na koyebisa bino ale ntango akomi ready asengi biso tomeka nzele kangama oyebika makambo ya poto ndenge ekendaka nzele ekokangama tomeki esimbi te tolembi totiki akomi na posa mpe ayabo asane mosala na ye fali pupa mobutu amemi bolobaki trop bolobi trop fali amemi siko ekomi bafingaki ono awa okende te boye ofali aza mabe siko na ye lisusu babalusi yango lisusu aza na calendrier na ye bokoki ko obligé te fali excusez pardon na kata na chasser à parfum Givenchy biloko Givenchy na kata na no chasser à parfum po nakini bon erno yakini soko comme journaliste politique otika makambo ya musique sandangoi ok donc parfait ope na koya boye mpe na kabeli Jakinda la mpe po baparfait oyo mpe na yoki magasin mbala moko donc babie nanga mpe po ndenge azoluka poto yango akozwa mpe ata mwa parfait ya poto atia ata na nzoto parfait eza na caméra parfait eza na caméra na kati lakisa na caméra Givenchy comment ça na caméra na caméra eza na kati en tout cas parfois eza na makambo ntango na lubie po bakanisa ozobomba te na bomba te Givenchy bakomosala ngo na caméra na kati donc en tout cas na oya okabela yo vie nanga oyo ozobongabonga na bamessage vie nanga oyo oyoki jalousie ndenge petit nokia na ye poto vraiment na yo kabelo mwa cadeau parfait oyo kosala ngana ngana banda koloba boye Ken batu botika koloba loba o famille ya Ken muto bengisi Ken biso to bilise ata one pound te na bi one pound te po biso to vanda na Angleterre do to bimisi ata one pound te eloko bobo sana ke fali ipupa aza lokola nzambe asala kama kamuna tango na ye asala kama mna ata bolobi bo banda koloba bomomi bambi soki tango na ye na kokita asala ka eloko te fali ipupa asala kama kamulokola nzambe du anzambe na miniti o botika biloba loba famille na biso bimisi ata 1 pound te pona Ken mutu asali mutu ezali ngana kolobaka merci na fali ipupa na Sule Kauka bango mibale na collaboration na bango bakamu na bango bayebi o bango basali miracle o Moïse abetaka fimbu mais na ndenge pe ya famille pe eza munene côté ya fali pe moi lien familial pe eza akosunga pe leki na ye pe ya journaliste que non
akende pe poto eza nango makambo donc bosepela kaka akoya mpe ya ken mpo ntango ayaki te bolobaki tro olebobeta maboko ekomi ngambo lisusu antuka kesi nzoka liboko wana tokata yango antuka yo moko osengaki d'accord eza déjà au revoir naoketika ken nga na deo muzungu toketika ken epai ya papa na ye voilà epai ya papa na ye po papa ne mosusu aza na na Congo ye moko nde akokai koya kolongole awa Sule Kauka lokola aza te apesi biso responsabilité wana tomeme epai papa na ye mosusu Fally Ipupa tobotika bilobaloba donc na minute oyo elobi ata soki nga alobaki balinga baboya sikoyo bandeko na nga ndeko abengisa biso yeyo azoloba bayebi na bango makambo oyo te botyanda maboko na bino bosengaki koloba mingi te outi kosolola kala te na Fanfa Bokelo ayebisi yo Fanfa Bokelo ayebisi nga ntuka nazala calme makambo vraiment ya minene ezoya Lionel batatu ye mpe azozela biso donc baplan ezobimakala mingi te Adel Joko Baguda GCR Pauline Lumumba RDC Monde petit na yeyo na kati ya Bela bomonaka Belgique yango oyo donc na pena na kati ya Bela awa donc defate mais tu peux ça Bela au revoir déjà au revoir au soir déjà tu ozana ba migenyema ba Keli Katenda vient na honorable Zakari Baba Baswe to kuta na bino sko na Paris vient na honorable Zakari Baba Baswe Mama Deborah Kamanda tozoya Paris vient na Louiso Ambata yo yebi na Cape Town donc biso to ko maintenant Paris kala mingi te awa na deo vient na deo muzungu donc OK Paris Paris quand tu fais répétition mbala moko ça privé c'est pas n'importe qui po ba irakien ba ebele na kati ya monde donc yango to sali yango privé na mona na leka jour moko na ye munene bondeni mboko yo mboko basoso minene en tout cas merci na Fally Ipupa soki na mona ka mboko te te na Fally Ipupa boko ke pete po ya za héros tala kaka na mona te répétition ya privé po misusu basala besoin il faut tout ba sala plein na ba répétition mais ya tche privé donc privé pena makasi en tout cas c'est Pauline Lumumba RDC Monde vient na Sibu Mutombo balobi Manik de John P Kalate akoya Clarisse Kole yo yebi donc Manike Kalate akoya ba Valdi Tambwe tu ba obeta batu Beliezer Tambwe ba Laura Chou ba Manya Malika donc ba Crisco Louvadi batu nyonso tu ba obeta tu na mboko oyo jire simalele wanta shi yo yebi koko ara Fatima Kizembe Nike ya Latifila Nike ya Tottenham Zongo bien ya zongo simemo na bien. La minute on a vantar makasi po leki nanga aye na intermédiaire ya Fally Ipupa na Sule Kauka. Donc na fier. Eza pe batu ya pamba tende ba memi leki nanga na poto. Et en plus aye mbala moko na Zaventem. Ye eza teke Sule Kauka Fally Ipupa ba kotisi na no Turquie ba be sareka tout kaka wana za abeti tout asilisi ale bazongi azongi na Congo balobaki akoya ya katakata bao ba hotel batebele baloba na okima aye katakata yo koloba te ko répondre mutu te réponse nango ezali na suka voyage na du o bangelo côté na minute na okota o sola Fally mabe biso to zawana ye aye katakata bao bate aye normal pona ngani Fally Ipupa et Sule Kauka du bo pesa bango respect à partir ya lelo wana maloba ya mega star o ya boy asali mokili na ye abandeli mokili na minute na komoloba pona Fally na Sule Kauka na loba banda tongo ti lobi na koti makambo makambo asali na famille nanga en tout cas nana boduga pe kala mingi te pe nanga di badia ta yo yebi to na nana boduga fille moko ya bio nana boduga ndeko na biso nkana na biso botala ka bapona biso ne balobi Pamphile babi sibera munene na ville wana Pamphile yo yebi toza na biso awa oza parler avec nanga deo muzungu toza awa na balcon na ye tozo kende na esiko Paris
Ah, viens à Deo Muzungu, tu veux qu'elle Paris. Toza logé na Deo Muzungu. Donc, et puis, hier, pour tout tozo qui n'est à Paris, toi, qui n'est pas na 30, na biste, toi, qui n'est pas na Kende Amérique, nous n'allons pas Prince Yaweli, nous na Bella, nous n'allons pas na Fanfa Bokelo. Ah, Fanfa Bokelo, prêtre, peno santé, pena Canada, na mutaleki yo azate. Moi na Canada, mutaleki Fanfa Bokelo, azana yete. Donc, toi, tu as maquillé les années des États-Unis. Ça va Prince Yaweli, ba sœur Nathalie Neymar. Donc bango anande bakolo masolo OK Suisse kuno okuta sœur Pauline Lumumba RDC monde et fanda na ndenga ba blague te France kuna ba Adel Joko ba good danger. Donc ba ça vraiment ébélé. Commandant Cousteau les gens n'aiment pas les gens ba Aïssa Mezoba. Donc Laetitia Kisiona donc baza pena ébélé ba to Tina Bosuku moi fi ya colonel Achoki azali voilà tozali pe lisusu na Karine Mukeza moi fi ya Ig Mukeza baza ébélé voilà baza ébélé donc sous le Suleiman Karamba Rams azoluka makasi zela en tout cas ça l'a bien et ça l'a bien fort en tout cas bon mon avis non moko le lombo le beta grand pays Rams donc grand pays Rams ouais donc bon mon avis non moko nakutana kina ya Christian de Corne ya Fabregas donc ya Fabregas en tout cas après singa ba plan pena en tout cas Fabregas merci nakutana na ya Christian akabelinga il peut vraiment ba plan donc et ça l'ira bien. Alors, tant que ça continuité, n'a pas de temps na carte. Bon, tant que na biso na carte, ça la lisusu loko mususu mais na linga ki ngana koti émission o kaka pona éclaircir bato famille na biso ba makizembe. To za ta soki 6 na poto. Na mama leki na biso Hélène Tambo na Paris a contribuer pe eloko te pona ken et ça la nga biso tout. To tie even 1 euro, even 1 pound. Ezali makasi ya fali pour pana suleka uka du botika bilobela poto na yeza na maboko na biso te koyi lokuta en tout cas Coco de la opéra Coco de la opérationnel oyebi makambo très bien Coco de la opéra faire gagner la merveille balobi Mimi Tike va mère chef Mimi Tike va mère chef tozoya wana tozoya déjà tokita donc ils ont tikiri Véro Kiri Zetikiri Cordon à Moussa donc en tout cas na leli yango fort sœur Angèle na habité soki a soki ça o expliquer bango ngana bima na ngana nouveau bima na okaka kande to ucholo ba oyo émission na koti yango na ko pour éclaircir pe mokili qui est famille na biso mpe sala ngote na sina lobi ebele donc naza fier makasi po mutu ya pamba mutu amemi ken piana na poto te batu ya minene fali pupa afungola ka mutema na epona mutu na yebite du na pesi merci na mokili mobimba oyo boza ko sepela na musala o fali pupa na suleka uka basali mais ba jaloux tout na pesi na ngabi no mbote te na wapesa kama mbote na bato baza mitema malamu na pesi mbote na ma fille Julia Kinkela Makizembela même petite et Mandi Mour Itonga bana na biso ba star na pesi Mimi Itonga bando luko lobi ken bien oh ya solo aluki oto c'est Mimi Itonga mais vient na Gabi Itonga pe na zo luke fort vient na Gabi Itonga pe na lukai donc bazana bango Mimi Itonga nde ba opéra ki mais siko ça va en tout cas na souhaiter ba bonne chance na moni ndeko na biso pa chopa zo lela mona ta Turquie héritier memaya ta Turquie vraiment ça la bien azota visa liboso na vie na ye donc ça lera bien donc ba bonne chance na yo na ok na Turquie en tout cas ba bonne chance na ye janvier wata na yebi ke bozawana maître ninja yebisa mama si deji mampata na zawa déjà prophète Emmanuel Dodi mama si deji mampata na yebi ki olinganga mingi na yebi ke otchaka ngala ba prière tolela fort oza nga pe ana lobaka penza soki na zwi chance ya kobala un jour ezaka nango mena ponaka mobali nini oki obala nga na tala nga moko ifona pona nana obala nga ona zanano do exemple ya munene o nga na kolandaka ya yo mutema munene ya bomwasi na ebite oza exemplaire mama si deji ma oza exemplaire afanda kimia na vie donc talaka kimia opesa président Wera son donc
mwasi aza nde motema. Voilà, c'est l'info. C'est l'infumu toya. Toya na mboka na c'est l'infumu. Merci. On appelle lisusu Elise Ngandu. Elise Ngandu, bambote Mariam maman na Brian, mbote na pesi Ani Image, mbote na pesi na sœur nanga sœur nangai Masifa Maweja, mwasi ya Pascal Maweja. Donc na pesi bino mbote mingi place obali. Na bosanité Lilimba Yabo, Lilimba Yabo wana don de mon cœur na pesi ope mbote. Baninga na ngai nyoso oboninga nga mingi vraiment. Dixon Ilunga, J4 na West Green Road. Charles Mbongo, merci. Charles Mbongo contre Mbongo. Contre Mbongo. Viens na Gauthier Mascotte, viens na Patrick Mayangi. Ah, lu ko trop viens na Gauthier Mascotte. Viens na Patrick Mayangi, Richard Amelin, Aïssa Mezo ba muninga kokwa Rafat. Donc biso tozoya déjà. Aloïs Kisunga. Rafat Makizembe. Ilota Kingombe. Ah, Kingombe. Donc Kingombe. Bonjour mes amis à Facebook. Bon s'abonner pe makambo ezo banda to saka ba publicité na Angèle. Gloria Kingombe. Angèle Makizembe officiel. En tout cas YouTube à moi bon s'abonner massivement. Gloria Kingombe 500 giga. Bon s'abonner na Angèle Makizembe officiel. Donc il faut s'abonner belé. Merci mon vieux Déo. Merci, I'm sorry.